Bonjour, bonsoir bana Nzambe, ezanga lisusu mama Elaja Nathalie, boyei malamu na bandeko oyo bakozwa occasion ya koyeba kotala video oyo mpo na mbala liboso. Nzambe amona bino, Nzambe aprotege bino, Nzambe asala bino bolamu na ye partout bozwami. Tika ete nabondela nakota na deuxième message mpo ete bocomprendre oyo message oyo euti koleka na liboso mpo na bato ya kimbangiste. Nzambe abule, Nzambe na mavula nyonso, mokeli na likolo na se, Tata Nzambe nakumisi na netoli yo. Nzakomba yo oza likolo na nyonso koleka nyonso, nzon nakumisi yo Père éternel, nkembo nyonso tu lokuma sanjoli ezonga epai na yo Seigneur. Ozali tata malamu, bate malamu, mokonzi malamu. Oh Dieu des armées, Dieu le créateur de l'univers, notre Seigneur, notre Dieu, notre Père. Kembo nyonso lokuma sanjoli ezonga epai na yo. Nga naloba te, oloba Seigneur, naye kokabola susu na bana na yo bolamu na yo oyo opesaki nga susu le 30 na 4h36 minutes après kopesa nga message mpo na bakimbangiste. Nzambe ebana kovisite, koprotege moko na moko bakozwa ntango ya kolanda message oyo. Nasengi na nkombo na Tata mpe na Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen, amen, amen. Le nasilisi kozwa message wana bandeko na nga bana Nzambe, mbala moko nayoki susu molimo bandi kosola na ngai le 30 mars 2024 wana tokomaki na ba 4h36. Na 4h36 nalali, nake kozonga, nalali susu na pongi lere nauti kozwa message mpona bakimbangiste. Mba moko nayoki molimo na Nzambe bandi koloba na ngai makambo mingi oyo bino bozali komona te ezali ya Nzambe. Na repete yango 3 fois, makambo mingi, makambo mingi oyo bino bozali komona te ezali ya Nzambe. Na repete yango lisusu, makambo mingi bino bozali komona te ezali ya Nzambe. Que ton nom soit loué, Père éternel. Que ta volonté soit faite sur la terre, Seigneur. Nzambe abule, Nzambe na bikamwa. Volonté na yo esalema na likolo ya bomoi ya moto moko na moko oyo okela na se na moi. Nzambe yo soki orevele biso te tokoyeba te. Nzambe yo soki olobeli biso te tokoyeba eloko moko te. Makambo mingi oyo ezali koleka na se na moi. Makambo mingi oyo ezali koleka na biso bana na Nzambe. Makambo mingi bato bali kokondane bato. Ke moto bo asali likambo boye, ke moto bo asali likambo boye. Sans le savoir, bozali kojuge bato. Sans le savoir, bozali kotia bato na ba prison. Boyebaki Nzambe apiniraka na se na moi. Nzambe apiniraka biso. Nzambe apiniraka bana na ye. Eza na makambo mosusu ezali kokomela na vie ya bato. Nzambe moko ayebi le pourquoi. Pe aboyi kolakisa yango ke non, likambo boye esalemi ke ye moto asali yango. Biso tokoyeba te ke likambo oyo Nzambe moto asali yango, mais tokoyeba kokondane bato. Un tel moto asali likambo oyo. Be makambo mingi ezali kosalema na kati na ba église. Makambo mingi ezali kosalema na kati na ba église ya ndenge na ndenge, na kati na ba famille na bato. Oyo tomoni na misu te, oyo bino bana na Nzambe mingi bazali komona te, ezali ya Nzambe. Mais Nzambe atia bato na ye na kati na bilanga na ye po ete alakisaka bango makambo wana, arevelaka bango ba message, arevelaka bango makambo wana po ete baya kopesa na bino libota na Nzambe. Nzambe alobi na ngai boye, makambo mingi oyo bino bozali komona te ezali ya Nzambe. Makambo yango nini oyo bino bozali komona te? Awa na se na moi na kati na bilanga na Nzambe, bato nyonso tu te babengami ba prophète. Awa na se na moi na kati na bilanga na Nzambe, bato nyonso tu te babengami ba sentinelle. Pona koyeba oyo ebombama na kati na molili, pona koyeba oyo ebombami na kati na vie na bato, pona koyeba oyo ebombami na kati na bandako na bato, pona koyeba oyo ebombami na kati na ba société, na kati na ba compagnie, na kati na ba église, pona koyeba oyo ebombami na kati na corps du Christ. Nzambe alakisaka yango ba sentinelle na ye, Nzambe alakisaka yango mpe ya ba prophète na ye, po te ba ayeba, bayeba kokabola bolamu wana epa na bino, bino boyikoka koyeba vérité wana. Nazwi message oyo après kozwa message mpona bakimbangiste. Nzambe alobi na nga message ya bakimbangiste, apesi nga message wana na 4h34 et na 4h36 naye kozwa message oyo. Natangela bino susu message mpona bakimbangiste. Bino bato ya kimbangiste bozali kosala yango ndenge motindami alakisaki bino te, mais inceste eleki bino mingi. Makambo mingi ezali koleka na kati na eglise kimbangiste, miso ya bomoto eyali komona te, me miso na Nzambe emonaka. Na yango Nzambe aye koloba na ngai na 4h36, makambo mingi oyo bino bozali komona te ezali ya Nzambe. Na yango Nzambe azali kolakisa yango epai ya bana na ye, epai ya baprofete na ye, epai ya basentinele, mpo ete akabola bolamu, mpo ete biso baoyo tobengami na kati na bilanga na Nzambe, mpo ete biso baoyo Nzambe atie biso na kati na basentinele tosala mosala na ye. Lelo ezali kopesa biso makambo oyo ezali te bato nyonso to bali komona makambo ali koleka na kati na kati na eglise kimbangiste, bato nyonso tu te, mais ezali makambo oyo ebombami. Nzambe moko nde azali komona yango mpe azali kopesa bamessage mpa na biso mpo ete tokomisela yango bana na ye nyonso tu na eparpille na monde entier. Oyo ezalaki bolamu na Tata Nzambe. Makambo mingi ezali koleka na kati na baeglise. Tozali kobeta kelelo ntango ntongo, midi, pokwa, ntango nyonso tu oyo makambo mabe ezali koleka na kati na corps du Christ. Mabe ekoti ebele na kati na eglise. Mabe oyo ebanda kala, me mabe ezali kokoba toujours. Soki oyebi koza na kati na mabe, ndeko na ngai, mwana na Nzambe, bima na kati na mabe. Me bima na kati na mabe, Nzambe amonaka nyonso tu oyo ebatama. Nzambe azali komona nyonso tu oyo ebombama. Oyo ezalaki bolamu na Tata Nzambe. Oyo aza na mato ya koyoka yoka, oyo aza na motema ya kondima andima, asalela. Salela Nzambe na verite. Basalelaka Nzambe na hypocrisie te. Nzambe alingi hypocrite, ba hypocrite, ba hypocrite te. Basalelaka Nzambe na lokuta te. Sala Nzambe na verite. Oyo biso tomoni, oyo yo omoni, balakisi na miso bomoto boye, ezali ya yo mona. Mais oyo ebatami eza ya Nzambe. Na yango Nzambe akolakisa yango epai ya basentinelle na ye. Na yango Nzambe akolakisa yango epai ya basakoli, mpo ete bakabola bolamu wana epai na bino bana na ye. Yango bolamu nazali kosala. Lere Nzambe akopesa nga message na ye, korevele yango epai na bino, kokomisela yango epai na bino, mpo ete bino bana na Nzambe bozwa mayele, boyeba kobima na mabe. Baoyo bafandaki na kati na mabe, baoyo bazali kopratike ba inceste na bafamille, baoyo bazali kopratike ba inceste na kati na baeglise, bobima na kati na inceste. Ba inceste ezali kolekana mingi na kati na baeglise, ba inceste ezali kolekana mingi na kati na bafamille. Ntango yango oyo leri Nzambe abimisaka makambo na pwasa, leri Nzambe alobaka bo seke azali komona makambo wana ezali kokoba na kati na baeglise mpe na kati na bafamille na bato mpe na kati na mabota na bana na Nzambe. Yo oyo moto koyeba kozwa video oyo, yo oyo moto koyeba kotala message oyo, soki oza na kati na makambo wana, bima, senga bolimbisi. Nzambe alimbisaka masumu nyonso to oyo tosalaka na se na moi. Eloko Nzambe alimbisaka te, koblaspheme Saint Esprit. Nzambe alimbisaka masumu nyonso. Alobi na biso na kati na Bible, boya na mikumba na bino nyonso to epa na ngai. Ezali nini? Bamabe ya ndenge na ndenge oyo toya kosana na se na moi. Yo omoni ke osuki, yo omoni ke mikumba na yo, oza na moto okende obeta lisolo te mpo bakofinga yo, bakokritike, bakokondane yo. Yebisa makambo na wana nyonso to epa ya Nzambe. Mema masumu yango nyonso to, loba Tata Nzambe, ngai na ye epa na yo. Oyo omoni kuna, oyo biso bato bato bamonaka nga te, oyo nga nasalaka. Me Nzambe, leri yo olobaka, Nzambe alobaka ya solo. Nzambe alobi oyo bino bomoni, oyo bino bomonaka te, ezali ya ye. Nzambe azali komona bato ebele baza na kati na inceste, bato ebele bazali kosala makambo na mabe. Bima kuna. Soki yo kolanda ngonga oyo na video oyo komona, yeba kobima na kati na inceste ozali kosala. Soki ezali inceste spirituel oyo ezali koleka na eglise kimbangiste, nga nayebi te, me Nzambe ye moko ayebi. Soki ezali mpe inceste physique, botika yango, Nzambe azali komona bino. Oyo ezalaki bolamu na Tata Nzambe. Nzambe na mavula nyonso abatela, abomba moto moko na moko oyo akozwa ngonga ya kotala video oyo. Oyo ezalaki bolamu na Tata Nzambe. Mawa na Nzambe akela likolo na se, mawa na Nzambe bakoko na ngai, mawa na Nzambe bakoko na biso oyo basalelaki Nzambe. Bakoko na biso basalelaki Nzambe. Boloba teke bakoko na biso basala, bakoko na biso basalelaki Nzambe, bazali bakenda. Biso mpe un jour tokozala lisusu te. Bawano benga biso mpe bakoko na biso basalelaki Nzambe. Tozali kobenga Nzambe oyo akela likolo na se, Nzambe akoko na biso, basimo Kimbangu, badina bala, balemoloto, baabraham, baeli, bango nyonso to bazali bakoko na biso, baoyo tondimela Yesu Kristu Masiya, Mokonzi mpe Mobikisi. Oyo ezalaki bolamu na Tata Nzambe. Tika ete mawa na Nzambe eprotege bino, ebomba bino, ebatela bino place bozwami na mabota na bino moko na moko. Bye.